Félix Tshisekedi, Denis Sassou Nguesso, Ali Bongo Ondimba na bakonzi basusu ba Afrika ya kati bazali kosenga mokili kosunga kobatela zamba enene ya bassin ya Congo. Bakambi mingi ba bikolo bya mokili bazali na likita lya mbala 26 ya ONU mpo na klima na Glasgow na Royaume-Uni. Bitumba bingali makasi kati na mampinga na batomboki ya Tigre zingazinga na mboka Kombolcha na Ethiopie. Batomboki ya TPLF basakoli ete bazwi mboka yango na nord ya Ethiopie. Abiy Ahmed, ministre wa yambo ya Ethiopie, asengi baye mboka kosalela minduki nyonso mpo na kobundisa badongolo miso. Maponami mazali kosalema na Afrique du Sud. Ba Sud-Africains koleka nkoto 26 bazali kopona mpo na mbala ya yambo na maponami nsima ya apartheid. ANC ekoki kobima na se ya babilembo 50.